Bon, pour la Mambanzela, éviter Banjibaya, Baloba, Tondengenin. Presque toutes les chaînes à la TV, Baloba, la radio, Baloba. On a un coronavirus. Na ba condition to vivre oyo to ça reportage na place à solo to ça reportage na place à salité to ça d'abord protéger tes malades za malade yango ngungeza ya osakana te bande ko ba vivre maloko ba vivre te on a besoin que nos changements de mentalité bande pas bino ba konzi et bo senga changement de mentalité et pas biso petit peuple et banana et pas la bino ba konzi et ça bana bino pas bino ba konzi nos changement de mentalité fait bana bino pas bino ba konzi parce que c'est pas normal et on fa na bureau no place à Malili. Ozo bossa que nos petits peuples ont souffert. Car biso to tia bino place wana makambo to kolobela yango tina suka. To kolobela yango tina suka ba diaspora vraiment bolenga robenga. Place ozo mona commune ozo bongate ba diaspora bo benga biso la ba numéro eza wana to kitala ba commune na bango to kitala ba commune na bino to kosa reportage. Peut-être senga na bino boy. Place oyo bo mona yo simbate ba bugu messe to ba kota matina ba bureau na bino. O boy ko yamba biso ba bureau na bino to ko luka banda kuna bino ba adresse. Tokoyati na banda kuna bino to tuna cause bandeko boyoki papa zoloba deza yango yo papa loba tala bongolo yo ana centre fait la salité makasi boye boye bolongola banini ba bidon mais ti ezongi kaka botani nwana ngobilaya a combien de fois combien de fois ngobilaya a mais eloko te finalement mbokango mais il y a des côté. Merci beaucoup maman. La maman de copain à moto à Koloba. Papa Ngobila na gouvernement na provincial ba district biso combien de fois ba ya ka ba filmer ndenge boye bo filmer yepe ayaka aposa pierre et logo ezate mai soki mbule beti mai tonda ka banda ko nyonso zo mona pembeni ya tonda ka mai moyen ba vivre bien ezate transport passe mingi moyen ko lobeza te ngobila a distraire biso asale lote. Merci beaucoup vraiment boki vraiment balobi que non ngobila zo distraire bango baza besoin vraiment que non place bonga ba ne mo bete so to loba makambo to loba pour na sengote to loba pour na sengote so to la kisaba image ezate que non pour faire na ba bureau bo beti maboko bo ko lukisa biso non on a besoin que non balobi na likambo boye yako bongisa yango mbongo bo liaka bo somba ba jeep bo zo balaka basi na ba mbongo ya peuple congolais elo oni kozanga bo bongisa bato mboka awa po bato baleka botala ne bato bakangami place moye baleka ezate ba mbongo na bino ezaka ya basi ozomona gouverneur Bugumese za 55 basi na commune moko Bugumese za basi yoke ebele na commune na moko Bugumese azala bana yoka ebele bandako ebele me po ya bongolo oyo po ya bongolo po bongisango e bonga te to kolobela bino na ezaki bino kana la bino ke no kozonga na ngai ezaki no bobongisa mboka kozonga na ngai ouais salut vraiment la bino surtout balanda émission na biso vraiment balobi to lobela ba congolais eza émission eza spéciale justement pour tout se fait éveiller donc congolais allez kana kolamuka vraiment balobi que non pour s'abonner toujours massivement sur notre chaîne Bière vraiment Bière TV vraiment officiel de notre boss de fils Massé vos sponsors officiels vraiment il y a ma chaîne oyo vraiment bande ko ngai boza ko mona tozana po ya bongolo là où que non vraiment gouverneur de la ville na biso aleka ki vraiment na ko tia pierre oyo ezali que non il faut po ya bongolo baleka retombola ngo tozana po ya bongolo oyo ezana commune ya Kalamu to lekina ko mona ba chauffeur à moto baza awa to leka tuna bango condition ni bazo vivre vraiment na nzela oyo ya bongolo jusqu'à présent bongolo bazo bongisa ngo te 2 ans oyo tozo ke 3e année et là on izo sala que non po ya bongolo baleka ko bongisa ngo te bande ko basala transport na nzela oyo nde bakoleka ko expliquer biso ba cause pe na conséquence bazo kutana ngo na nzela oyo to boni ndeko bonjour ndeko. Bonjour frère, bonjour. Ouais papa to si ko mona vraiment na kati ya chaîne biso Bière vraiment Bière TV pour yo condition état que chauffeur ya nzela oyo condition ni bozo vivre vraiment na kati ya nzela oyo pe loko ni ozo senga baleka ko sala bino pona nzela na bino. Bon pour la Mambanzela to éviter banjibaya ba loba to ndenge nini presque toutes les chaînes à la TV ba loba ba radio ba loba mais tozo bate bino mo moni libanga ndenge zalaki awa libanga bourgmestre gouverneur kutu ayaki awa ye moko na vice gouverneur batia penda podium mawa musique ebeta bato basepela mais tala depuis atia libanga une heure du temps une année tokende 2 ans yango tokota elo moko esalami te toyebi te incompétent tozomona nde na mboka oyo bango oyo tozoluka ke mokonzi ya mboka ye moko
aloba liloba mpona makambo oyo nzela oyo toyeba te totambola ndenge nini nzela oyo toyeba te toluka badrone likolo totambolaka to ndenge nini po partout okende omonaka milelo mais bazotracase bachauffeur par-ci par-là kobima kokozonga boye ete ya nzela eza compliqué toyebi te. Merci beaucoup vraiment ete ya nzela eza compliqué tomoni papa na biso asi kotemisa mutuka awa babi à travers musala oyo vraiment tokokota partout na musala oyo po toleka kosolola vraiment na bandeko na biso tomoni papa aza awa avant tokoma na receveur na biso tokosolana papa na biso ya chauffeur babi awa nde musala ezosalema donc musala ezosalema awa tozokota ti na kati ya mituka totuna vraiment bato basalaka transport na nzela oyo. Papa bonjour papa. Bonjour. Ouais papa donc tosi komona vraiment awa na nzela ozotambola na avenue Bongolo na presse oyo vraiment esalaka kino musala de Kingasani à Gambela. Condition ni bozo vivre vraiment na kati ya nzela oyo. En tout cas nzela ba condition mabe makasi. Ezobuka balambi bakare ko zinda do ma trop pena. Le batala biso likama nzela oyo ponzele kota mbongo yango. Mais tu comprendre te bakare kufa ezinda mama yo tande ko mo devient nzela. Na boy ko makutu batu pona monika ke awa na ozinda pamba. Yango ando batala pena solution nzela oyo parce que nzela kota mbongo yango oyo. Nde yango wana donc faut pena ba konzi batala likama nzela oyo. Merci beaucoup vraiment boyoki papa lobi keno likama nzela oyo vraiment ezo pesa vraiment de passivement donc tout le monde peut recevoir awa total ke non de kwa bimaka bango bazaka to du jour mais ndeko total ke na kati vraiment ya mutuka na ya ta mutu moko te. Bonjour ndeko. Bonjour papa. To aussi komona na kati ya mutuka na ta mutu moko te na nzela Bongolo pona yo problème c'est passé za nini. Bon na lo babwendeka papa chauffeur a lobby ceux to uti Bongolo awa to zui batu te po nzela ya malamu te c'est to bito charge en tout cas pena to repère de bapina yango moni to leka awa to komata na kuna comme ça to so batu to kende bino baba kondiza biso mboka eza ya biso moko en tout cas bosunga biso bo station nzela oyo we umeli mingi na nzela ya mabebu en tout cas bo sa tout pena bo bonsela biso. Merci beaucoup vraiment bo siko vraiment ne bandeke bazolo ba vraiment to mo su bandeko msusu vraiment parce que effet nzela oyo loko les a bien te bandeko vraiment baza vraiment na passe na mitema baza ko loba to loba ka boye c'est pas dit pour mona ka ba image après bo tika ka sa ko bonsela nzela mais bo sala effort et to loba ka boye bo moni pe ba image bo sali pe action moko parce que ça soni na kati ya mboka na biso ko mona ba mboka na biso boye ba pa ba le ka ko mona mboka na biso le eko bongate. Bonjour ndeko. Bonjour monsieur le journaliste. Ouais on est dans la caméra na biso ndeko condition nzela o d'abord pona yo okoloba nini na peuple congolais ba Holanda libana mboka ba diaspora pe okoloba nini pona ba konzi mboka. Esala ba passeport na mona ba chauffeur ndi ba telengana aba la mezo bukala. Lokola bala utiki ngasani. Na ebola kiti wana ba kitinga na zui moto esenga nga 5000 francs. Et bien là 5000 francs parce que futa transport na 500 francs. Na nzela utiki ngasani okoma kitoko. Na basusinga na nzela babi so traverser pa Bongolo ozi moto. Ok, parce que côté après Bongolo on a traversé camion pe so koma te so ba. On a esprit à DC7 ya wanda mutoko le ka place so pe memoti kinga 500 francs. Après moto esenga so ya on a senga monsieur le journaliste. Ata la biso ma manzela ya Bongolo. Batolembi toloba tolemba na biso. Ata ku tu traiter ko sa biso elongo ka ba bido bo mona na terrasse wana. Apa lobi lango mona ka terrasse zo na ka bulu yek. Dixième mec ba bongisa eko cha mbongo te. Limeta ba bo eko cha nzela ko cha mbongo kutu ya ngoyo. Omona na mona wasa msama kat volonté na dixième mec ba boka mabanga. Abo nzela zo ko telo mbongo chaque jour, tas de jour. Toloba nini? Na on senga na so za mutamalamu ozala souci surtout ba chef du quartier non. Chef du quartier bilonde ba parole na biso mo lobela ma koto. Ouais. On senga rara. Bataka volonté basela biso nzela o esala bien pour la biso bato uta kinga sainte yaka na Gambela yango wana monsieur ona yaki lango lo banga mingi yango. Merci vraiment bo leki na ko kane bandeko bazolo ba to moni libanga vraiment oyo papa na biso ngobila vraiment la kena ko tila biso na kini bo peto bo ki vraiment que non awa fait c'est salemaka ya ko sakana te pona prince na biso oyo ele kala ko bonga prince oyo eza ko banda kinga sani ti Gambela. Et aussi la kenobana kingasani bazwa terre ko ya sala pe wenze na Gambela ba ko soma pe bilo na Gambela mais ils ont vraiment déplorable vraiment la kati vraiment ya mboka na biso komona ba situation bo bota ndenge bato bakangami bato bakangami pour la kati ya mai ozo satima ke no bato bakangami na kati ya mai vraiment ezo sala vraiment na soni na pasi moto et ya kipo et donc ele ki sabatu mais mutu akangami na kati ya mai vraiment eza vraiment bien te eza propreté moi ko ba kiteza te to moni ndeko biso azali kolo wana vraiment moi ko ba kiteza te donc na soni na mawa komona biloko bona kati ya mboka na biso na soni na mawa
eloko boye na kati ya mboka na biso pe oyo eza commune maire commune ya Kalamu oyo eza commune maire mais tomona vraiment ke no biloko boye tolakisaka yango mpona esengo te tomeka mpe nakozwa papa soki papa akopartage ta idée moko boye papa ameka mpe koloba donc papa tocomona yo gouvernement provincial ville de Kinshasa tala mboka nde ekomi bolobaki kini bopeto obongisa banzela tala siko nzela bongolo ezali impraticable moya kotambola awa eza te ta bato bazodina na kati ya bamai bamituka bato bazokweya eza malamu te babongisa biso mboka te gouvernement provincial eza mosala na ye abongisa mboka abongisa banzela oyo toza na esengo soki babandi kobanda mosala oyo tala place moya ekomi nzela eza su malamu te alors biso to na posa babongisa biso nzela. Merci beaucoup vraiment bozoka bandeko bazo déclarer que no ba filma place oyo solution ezomaka te biso vraiment ne tobongisa nzela oyo te biso toya justement balobeli toyaka tozwi ba image toke kopesa yango kuna po baleka kobongisa nzela oyo vraiment tokosanga na bino vraiment que no bo aider biso peuple congolais gouvernement ya mboka na biso bo aider président de la République Félix Tshisekedi boleka ko aider parce que comment na ba situation ya na banzela oyo vraiment bongolo eza nzela oyo kotsaka mbongo makasi na ville ya Kinshasa eza nzela oyo ba taxe senga makanga na kamwaka nzela eza bien te mais bo senga ba mituka ba taxe bo senga ba place bandeko ba oteka boy bo senga bango ba ticket bo tika biloko na ba place ba oteka ba condition na bien te eza normal te papa biso za wala bato environnement baza ko senga ba taxe na environnement nini o ba baza oteka o to refuta mbongo IPM ya baza o senga mbongo so mbongo ngo ba taxe do futa ransko do futa ngo nde po musale zate bo ya banda tongo nde bo ya kindenge bo mutukutu moya ote so mutuka te po asombe loko awa loko ata na boutique ya so mata mikate ezate so to revivre ndeni surtout bato environnement nde baza comme ça puis c'est environnement so to suka na bato IPM ya eza pas si vraiment eza pas tala libanga banda ya télévision to vivre na solo et puis millions na biso nyonso tout maye bimaka lisusu te tala bana mikende ba luka momoni bana mite ba luka ba mai c'est pas bien eza pas si tolobi tolembi toma benga ko bato ba caméra momoni pe batie biso pe panneau kuna ya ville Glody vraiment tala kuna vraiment gouverneur atayaki atie panneau kuna keno awa bongole ko bonga eza somo ya tozo vivre ba nyama dans l'état exposé population à vivre na salité sikamoro so boloba ebola mais ebola ngo so to vivre mai o neti mo ebimi bo ozoka odeur réseau de ouais vraiment bomoni keno libanga o vraiment gouverneur de la ville atela ki biso awa côté wana bomona côté wana podium ezaka côté kuna mais libanga oyo to mateli yango poto la kisake no po o ba otela biso il faut za mulai lokola ngaboye papa la biso Gentini vraiment yoka mawa ya bana Kalamu soki bomona Kalamu kuna ezo za la salité yolo si ezo za la salité yolo no ezo za la salité Kalamu ezo za la salité za à cause ya pont oyo dépôt tia libanga place oyo lelo po et ça le marathon vraiment na retourner vraiment la bino bandeko vraiment ba diaspora bon s'abonner toujours massivement sur notre chaîne vraiment DMTV vraiment beaucoup vraiment décidé parce que avant tout ça la musala kitoko fondation de fils massif vraiment merci beaucoup pour la musala kitoko zo sala vraiment bozo mona que no awa toza vraiment cameraman nga balancer au mona ndenge bato zo kangama na bambouteillage ya ko sakana te libanga oyo depuis batela biso libanga oyo awa suite na oyo zo banate ça c'est libanga oyo zo banate tosenga vraiment la papa biso Gentini mais quand un peu osala quelque chose na commune vraiment Kalamu vraiment eza normalité bato balobi kutu ekomi na soni so otie mutu caméra boye mutu azokima na ye caméra parce que alobi ke no baloba solution moko ezwa ma place oyo te bomona kote kuna bandeko bazokangama ekomi mpo oleka place oyo okoma kuna na moto na mutuka bazolinga kutu te ke no o boye bazolinga na bango sute parce que nzela eza bien te mais tosenga bino vraiment ke no nzela oyo ya bongolo prince oyo ya bongolo eza prince oyo eza na ndeko na biso Bercy abwaka bongolo ya motema yango boyokaka na poto oyo boyokaka Bercy aloba yango oyo po bongolo yango oyo oboyoka po bongolo babwakaka yango oyo place oyo bomonaki na baimage oyo babongisa ti lelo oyo babongisa yango te 2 ans yango oyo 3e année tozokende bozo ede mokonzi ya mboka te na mandat na ye bino boza parmi bato oyo bosalaka no Félix Tshisekedi a échoué na mandat na ye mais tozolinga makambo boye te mboka ifo bonga bomona babido tocomprendre te bandeko balokota babido wana babido ezokende wapi bomona babido oyo vraiment babido salité ce n'est pas normal bolobaki no coronavirus ezali donc oui coronavirus soki ezali c'est que congolais mpe ana coronavirus
na ba condition to vivre oyo to ça reportage na place à solo to ça reportage na place à salité to ça d'abord protéger te malade za malade yango ngungeza ya osakana te bande ko ba vivre ba lokola ba vivre te. On a besoin que nos changements de mentalité bande pas bino ba konzi et bo senga changement de mentalité et pas biso petit peuple et banana et pas bino ba konzi et ça bana bi et pas bino ba konzi nos changement de mentalité fait bana bino et pas bino ba konzi parce que c'est pas normal et on fa na bureau no place ya malili ozo bossa na que nos petit peuple azo souffrir car biso to tia bino place wana makambo to kolobela yango tina suka to kolobela yango tina suka ba diaspora vraiment bolenga ko benga place ozo mona commune ozo bonga te ba diaspora bo benga biso la ba numéro za wana to kita ba commune na bango to kita ba commune na bino to ko sa reportage peut na senga na bino boy place oyo bo mona yo simba te ba bugu messe to ba kota matina ba bureau na bino o boy ko yamba biso ba bureau na bino to ko luka banda kuna bino ba adresse to ko ya tina banda kuna bino to tuna cause eloko nini ezo sala ke no quartier ezo bonga te commune ezo bonga te bongolo oyo boyaka boteli biso musique awa botia biso musique botia biso soki libanga o botia libanga mobimba et do makambo simana nango te tozoloba to konje toujours koloba malobeza ya nzambe munoko nzamba pesanga na voix o eza ya nzambe na kolemba te pona musala ko sala soki peuple congolais to souffrir to souffrir parce que ce n'est pas normal. Vraiment merci beaucoup à toi Glody Mavungu vraiment na musala ki to sala vraiment to kolemba te to konje toujours ça musala na biso bon s'abonner massivement sur notre chaîne vraiment bien bon s'abonner vraiment massivement à BM TV pour quand même des cités et mote na vraiment vraiment maman Pamela nga na vraiment na pression mote maman Jocelyne na pression mote boyoki donc bandeko ba olela bozoka mayono bandeko bazolela maman na ngai vraiment Thérèse donc Thérèse Alissali si vraiment ça va quelque chose si on a nadine moula si ça quelque chose bandeko boyoki papa zoloba des ango yo papa loba tala bongolo yo hein ana centre fait la salité makasi boye bolongola banini ba bidon mais ti ezongi kaka botani nwana ngobila ya combien de fois hein combien de fois ngobila ya mais eloko te finalement mbokango hein mais il y a solo ko c'est qui to côté. Merci beaucoup maman boki ko la maman de copain à moto auti ko loba papa ngobila na gouvernement na provincial ba district biso combien de fois ba ya ka ba film randeng boye bo filmer yepe ayaka aposa pierre eloko ezate mai soki mbule beti mai tonda ba ndako nyonso zo mona pembeni awo tonda ka mai moyen ba vivre bien ezate transport passe mingi moyen ko lobeza te ngobila district biso asale lote. Merci beaucoup vraiment boki vraiment balobi que non ngobila zo district bango baza besoin vraiment que non place bonga ba ne mo bete so to loba makambo to loba pona sengote to loba pona sengote so to lakisa ba image ezate que non po bo fana ba bureau bo beti maboko bo ko lukisa biso non on a besoin que non balobi no likambo boye yako bongisa yango mbongo bo liaka bo somba ba jeep bo zo balaka basi na ba mbongo ya peuple congolais elo oni ko zanga bo bongisa bato mboka awa po bato baleka botala ne bato bakangami place moye baleka ezate ba mbongo na bino ezaka ya basi ozomona gouverneur Bugumese za 55 basi na commune moko Bugumese za basi yoke ebele na commune na moko Bugumese azala bana yoka ebele bandako ebele me po ya bongolo oyo po ya bongolo po bongisango bonga te to kolobela bino na ezaki bino kana la bino ke no kozonga na ngai ezaki no bobongisa mboka kozonga na ngai fe mboka bonga na ezaki bino yango ke no koya na nga mboka ifo bonga parce que ce n'est pas normal to koloba tina suka eza normal to zomona ke no Bugumese azala basi ebele alozwa mbongo wana osala ngo makambo so ambiance na ezaki bino ke no bokolukisa nga ne bolukisa nga na okima bino te ngana bino awa ngana bino boye ba ke no awa nde chaîne oyo bandeko nga bo s'abonner massivement sur notre chaîne vraiment BM TV vraiment pour vraiment de citer parce que eza émission oyo vraiment eza spécial justement que notre qui sa réalité à mboka la biso condition mboka la biso zo vivre eza normalité on a besoin que mboka ke liboso toza na besoin mboka e bonga boye de mokozi mboka mboka président le que non le peuple d'abord eza pour que non mboka la biso bonga toza besoin ba condition beauté moi malade bandeko bazo leka ozoma mutu depuis tongo aliete mutu azoldo mutu depuis tongo aliete mais azoya awa bandi koloba abandi ko ça n'importe quoi mais akebo abeli malade boza cause ya mboka na biso boza na cause ya malheur ya mboka na biso boza ba parmi bato ba bongisa mboka ote
pont ya bongolo oyo toza besoin botonga yango toza besoin ya ba pierre botila biso place on a te inauguration salemaka awa to ouverture salemaka awa to la besoin mboka oyo bonga po oyo fe bonga tokolobela tina suka ti bokoyoka soki boyoki te na ndemo abete biso na bino toyoka na te musala na biso za koloba musala na biso za koloba nazoloba yango etake peuple congolais nazoloba etake peuple congolais bambongo na bino eza ya kolinga basi bambongo na bino eza ya kosoma mituka bambongo na bino eza ya kosoma mapangu bambongo na bino eza ya kosaba n'importe quoi mais awa bocho voter na parlement kunati na parlement bocho voter kuna est-ce que loi nini na kati ya parlement bolobaki ke no bongola na bobongisa yango bozo sepela ba poste bozwi ba poste na butwale boke pullman mbongo oyo bobimisaki na pullman oyo boliaki ba restaurant na pullman boyo bobongisa yango bongoloti mbongo oyo bokena na pullman kuna nanu ji ya pamba eza ba $10 $20 mbongo oyo ya pullman wana bokendaki jour bokaboli ba poste na l'Assemblée nationale jour bokaboli ba poste kuna mbongo oyo bokendaki kofete nango kuna na pullman eza mbongo akobongisa place haute tokoloba na bino mboka oyo tokoloba tina suka tokolemba te tokoloba ngo tina suka bon s'abonner toujours massivement sur notre chaîne pour vous quand même décider mamote nanga vraiment na yemo sponsor officiel na biso de fils massif vraiment merci beaucoup vraiment mon papa parce que na outi na malade bon ça qui bouja ki ngamba mukeme bon comprendre que non na mona nzambe na contre maître na leki na kozonga mais bon comprendre que non l'homme de sultan vraiment azongi pour ala ki sa mboka ndenge zo tambola toza besoin vraiment vivre à peine mboka oyo to lia bien to tambola bien to vivre bien muto tambola peine nzela waza bien pour ça biso ndi ngwana bo s'abonner toujours massivement pour vous décider pour na ba remarque pour na ba remarque bo ça biso ba remarque pour na ba suggestion bo ça la to vraiment wana pour to ça musala biso merci beaucoup vraiment na bino so